y a vrai. 15 minutes, Yamassan. Bah, reportage à chaud. Bah, commentaire, Yamoto. Bah, analyse, y a kafou kafou. Yandenge nandenge. Na bah, vrai pro. Y a vrai. Bah, vrai journaliste professionnel. Bah, coupé Sabino Bassango, Yamassan. Pourquoi il a mon Nabino Banso, bah, il a 15 minutes, Yamassan. Donc, André Bouébi, système de Zalé, à tout ça, vous déplacez. Ah, bah, l'Anda qui l'obine, tout le bail, que Kalatezo, Inda, na week-end, yo. Playoff, il y a Ligue nationale, il y a football et Zobanda, il y a Nwana Tokiti, Awandenge, Fekofa, Azo préparé, que Maramio se le Kabobi de Bamacho, les arbitres, Kobeta, Kolana, Bamobulu, Banini, journée, il y a réflexion, il y a lutte contre la violence, Awa Tozalina, Venus Hotel, il y a Nwana, Bino Balandi, il y a 15 minutes à Massano, Tozo Pesa, Bino Privilège, Wana Bolanda, Bongo, en différé, Oignon, So, Ezo le Kakuna, Oeleki, Pongongo, et site aussi. Bozolanda et c'est aussi ici wana to into tunakaka na moko ya bakambi ya Ligue nationale ya football les Ali Bongo Antoine Luzizila secrétaire national adjoint ya Lina Foot a confirmé biso ce qui ba match ndenge ba programmé et kobetama Mbote na yo Antoine Luzizila. Merci beaucoup Mbote papa Gérard. Narasi yo ki déjà oyo ezali bongo bosenga na biso ndenge ba supporter ba yeba calendrier ndenge bimaki. Non ndenge calendrier bimaki za pe ya solo bongo donc dimanche tozo banda toza match ba na Lubumbashi. Ma Don Bosco akoyamba Mungano de Mazembe akoyamba DSMP. Na Mbujimayi sanga ba ndia ko yamba Vec Club et puis na Bukavu Bukavu dawa akoyamba bandeko ya Renaissance ndenge bolandi hein bokolanda pe commentaire ya 15 minutes ya Masano ndenge bazomona ba match ane ko beta na weekend totu na bongo azali moko ya bakalaka mukonzi ya Lina Foot Sena ndenge to benga kapé. Journée spéciale à lutte contre la violence Nenge Fekofa a organisé na moi Mikolo Liboso Tebo Banda ba compétition na bino eza na signification mo spéciale na moni eza na tomba linene eza occasion ya biso ko pesa mbela na ba bandeko ba lingaka lisano ya ndembo occasion ya kolobate lisano ya ndembo eza tobe yango lisano. Eza etumbate ya ndembo, eza kalisano ya ndembo. Tokendaka na stade mpona kosakana. Tokendaka mpona ko se distraire. Donc tokoye na stade, équipe na gagné, sepela. Pendant le match, okumisa équipe nayo. Soki ekoki osepeli. Soki ekoki pete sala te mbaleko ya okumisa ngo soki oleka bongo balonga. Mais makambo ko yaka na mobulu na stade tolinga. Na mboka mosusu omona ngo te. Équipe à Bissot Olandara, équipe à Barcelone. Et qui est à Paris pour les 4 à 0. Tu as quitté que mon boulet est maigre. Tant que Paris a qu'un à Barcelone, a poli 6 buts à 1. Tout le monde est si comme un nigga. Oh, arbitre, il y a 5 qui boit, il y a 5 qui boit, il y a 5 qui boit. A te à ceux qui m'ont bébé et coco zala. Et si mon côté est si comme il balé, il y a un dirigeant, il y a un entraîneur, il y a un arbitre. Mais tout le monde est si comme un bitou mésalité. Mais pour l'année, pas la bise, ceux qui ont moi, je ne peux pas me faire, ceux qui peuvent me faire, je ne peux pas me faire. Mais au moins, alors, occasion, et puis ça me dit, pour la belle, là, je ne connais pas les gens qui sont des motés. Boya, na stade, pour la mouboulou, thé. Boya, na stade, pour la koukoumise équipe, na yo, bande, bande, tisouka, ceux qui ont équipe gagné, au sepeli. Ceux qui ont gagné, au salé, au kanika, au kila malembe, au zonginda, au malembe. Merci Mingi. Wana Boutaï Kolanda, secrétaire national adjoint à la Ligue nationale et à football. Allez, to Keina, nous te sommes dans la rédaction. Pour na Tolanda, commentaire, Oyo Christopher Moke, à Salaki, pour la playoff, première journée, Dengyoko Banda, Tolanda. Mokolo ya dimanche et ezali koya 2 avril 2017 et koyinda mabe na ville ya Lubumbashi, Mbujimayi pe na ville ya Bukavu pambate ba masano ya kafu kafunde ekobeta mana ba ville wana misato na tina ya première journée ya playoff esika nini week club nde ezali kowelela esika pona koyeba kobima bongo molongi na playoff eye to pona kozwa bongo esika ya kobeta Ligue des Champions africaine to coupe ya confédération na mbula ezali koya 2018
Talatina, comité de gestion de la Ligue nationale de football, l'Inafout Nabokuse, Oye Kamemi Bongo, na président Jeff Kapondo, Ezali Komi Lengele, Pona Kobongi Samalamu, Playoff, Yambula Oyo. Samedi le 25 mars, Bakambi ya l'Inafout, Bazalaki Bongo, na réunion, na Bakambi ya Baklub, Nyoso Oyo, Kobeta Bongo, Playoff, Nambula Oyo. Nyoso Wana, Ezali Kaka Pona Kobongi Samalamu, Koleka, Playoff, Yambula Oyo 2017. Kasinangambo Esusu, Ba club pe ezali komi lengele malamu pona kobeta bongo playoff e talatina ASV club azali kosala ba entraînement mikolo nyonso na tongo makasi penza wana pona kobongisa lisano oyo ASV club akobeta bongo mokolo ya dimanche e ezali koya 2 avril kuna na Mbujimayi na sa majesté sangabalindi pe na ngambo esusu Darren club motema pembe azali kobongisa bongo lisano oyo akoyeba kobeta bongo na tout puissant Mazembe Anglebert mokolo ya dimanche e ezali koya 2 avril kuna na stade Kamalondo na Lubumbashi pe na ngambo esusu FC Renaissance du Congo azali komilengele na kimya penza pona kobongisa lisano oyo akobeta na Bukavu dawa kuna na ville ya Bukavu mokolo ya dimanche e ezali koya 2 avril atako mo ba problème e ezali na kati ya FC Renaissance du Congo kasi ba joueur ba lobby bazali prêt pona kobeta playoff e kasi na nyonso to sengi kaka esprit ya fair play ezala na playoff e yambula oyo 2017 ya vrai to zongi susu kaka on a venu hotel e pa ywa pi journée spéciale ya lutte contre la violence na mwa mikoloyo eza déjà pona kokeba ndenge nini playoff ndenge kobeta ma to mona lisusu te makambo abo soto o eza koleka hein ba billet taxi ne bandeli muyibi ya duko baba bazo babilo komo déjà violence ari banana déjà va ya okota na stade okoti na stade kuna na sima baza ba place mo ba kombo kutu respect na bino hein o bozola na moyena tanga ba kombo makambo ba sala kuna stade ezalite wana pe to kozwa mwa maloba ya baye ba participa ki na journée spéciale wana ya lutte contre la violence wana tozali na wabiso moninga oyazali manager ya CS Don Bosco moko ya bekipe ekobeta bongo playoff ye azali position balwaka a radical pona violence esila yo monindeni. Ah, merci. Ndeko. On s'est présenté dans Za Simon Kankolongo, za manager à Don Bosco. Pour ngai makamba violence toko mata toko kita pour na kosili sango zani to sala ndenge mama oyo babanda ko ben babenga kondo mama o babenga femme de fer Margaret Thatcher a imposaka ba oligan minonyos boy bangle ndenge ni bazaki. Ko beta batu ko boma batu alobio ke toko sala boy. Toko sala flagrant sikoyo bobundi na stade kake sika bakangi wana parce que za flagrant c'est pénal baye tribunal et siégé ba condamné au boloko soki to bandi ko sala toti ndaka batu na boloko basali ndengwa na l'état kangi biso te l'état nda kangi atindi yo na boloko 2 ans 3 ans selon nenge mibe ko l'état lobby flagrant c'est aussi dani mobule ko sila na stade pour le loyo nengo uti ko lobawa to komi na public moko ya ba voyou to bomato to se valer la face te comme on dit to komi na ba voyou bazako ya auto bengi na lingala kuluna kuluna c'est ce qui veut dire ba voyou bazako ya na stade ba ye wana le lotso ki renaissance azako beta bazana tenir renaissance kaka batu moko moko wana so ki fait avec club bazako beta ba koya na tenir avec club pour ba bébé c'est la lokumu avec club so ki deringa beti ba koya na tenir a dering pour na ko bébé c'est lokumu a dering so ki mazembe o bendenge wana alors batu wana lelo ba komi koloba o renaissance ndemo bulu o équipe bonde mo te za groupe ya batu bien connu l'état a kangi bango nanani bazala na vareza mazembe bazala no ya Don Bosco baza sambisa bango sur place tinda bango boloko bande konangai to kosili sa mburu na basad parce que la ba papa ba bande okene na biso na ba mama to ke stade mais n'époque la biso to ko mema bana na biso te na ba mama na stade moi te to ko mema te eza soni ndengo lobi ma comme mso kotanga te eza soni makambozo muto epo asuba na sacha bwa kila mtu masuba oye sale makate et ça le maraté wana bozola ndakaka ambiance o ezalaki lelo na pokwa kuna na Venice Hotel et pas wapi Fédération Congolaise ya Football Association FECOFA et salaki bongo journée spéciale ya lutte contre la violence boebi peke et leki moi basanza fédération wana ezalaki bona Beatrice Hotel ezalaki séminaire mobimbe salamaki ya lutte contre la violence ba mobulu wana mais pona biso biso ba pansi sango tozo tuna
ba résolution, ba recommandation wana ekende wapi po mobulanga changer akati. C'est bien to sala ba journée spéciale, mais faut to yebana no oyo to sala ka liboso to komi wapi. Bogolanda nakati ya 15 minutes amasano tokozongela tobenga ba dirigeant po baloba. C'est bien ba séminaire banil ba mande, mais il faut to sentir que équipe mobwe ba kati ango ba point forfait ba radier ba wanene ba to bakobanga kuluna bo bazomona pe bango to yeba ba petwa na za mobulu azo finga ba tuna tribune même kange bo kenna makalati pona ni botika bango. Awa tozokende na suka ya 15 minutes ya masano ya lelo vendredi 31 mars mukola suka ya mois ya ba mama, mois de la femme. Bongo to silisa tozo a zero to solola na mama mokote yangwana to yambi awa mama Olive Kiloa oazali vice présidente ya commission nationale ya football féminin ba mama oyo bakenda sango mama to moni pe commission na bino awa na journée spéciale ya lutte contre la violence présence ya ba mama na katwana engolo bani. Ah, merci beaucoup 15 minutes ya masano présence ya ba mama ya football ezali awa po ezo bele la ezo zolo bake ba mama ba lingi football ba mama bazana kati ya football to sengi violence na stade esila talaka makambo ezo leka wana bokubuka ba kiti ya batu siko zo buka kiti siko nga mutu mabanga makambo mabe mama okota na stade ndenge nini mama zana posa kende kolanda match to landa ka match na television oui mais to sengi to zolanda pe match na stade mena boboto to lingi discipline na stade to lingi kimia na stade to mama nyoso pe bakoka kolanda biso o tozokamba football féminin ba mama mosusu pe baya po basepela. Merci mama nteza mwana bino ezali pe motuna bayebisa biso mwa mingi bana basi baka nobeta kabale ba mipende libanda tout ça est-ce que sala bino pasi te pona bana basi ko sala football bana basi ko sala football eza pona bolamu ya nzoto eza sport eza recommandé pona bola moya nzoto ya mutu nyoso ezala mwasi ezala droit pe ya kovivre bien kozala na bonne santé yango tokoza discrimination pe wana nde tozobunda tozosenga tozobunda kutu te me tozobelela tozosenga égalité égalité za bongo soki mwana mobala kolata kilote po abeta van mwana mwasi pe akolata yango pona ni différence wana nde tozobundela awa tozokende 50% égalité tozala na 30 et bon bana basi ba betaka pe ballon natika ko muta zo ba mipende yango wana te ba tala ka ballon ba tala ka basikolo ba bana basi bazotia. Merci mingi mama tozo so kaze ya mbabino ndenge oleki na plateau 15 minutes ya masano awa na journée spéciale na Venus Hotel tomoni ba vice président ya FECOFA Donatien Chimanga Ndochi, secrétaire général Badi Ediba, coach Android Florent Ibenge, ba président ya ba entité Lifkin, ba secrétaire provincial ya belge situata la bangonyo so bazale a na journée spéciale à lutte contre la violence dans l'installation sportive Wanande Zali Namokuse spécial 15 minutes Yamasano Oto Sukisi Mokola Lelo Kitoko hein Bilili Ezwa Makibongo na John Poi Bwebi Wabino Mosaleli Wabino Mokongwa Nzoku Jerry Angengwa Botika la Malamu Tokomi Lobby le 1er avril pe Bobo Sanate Mokola Yenga rétro vrai masano rétrospective ya semaine mobile. Ciao. Nzoto ya Ngondo Niclet Mazimi oya waki mikolo mileki na l'hôpital ya Kintambo na nzela ya Kobota ebimi mokolo mwalelo vendredi 31 mars 2017 na ndako ya malili ya l'hôpital ya Saint-Joseph. Nzoka ndeba kolela nzoto na ye na école Mama Mwilu na avenue Université quartier Mososo na komi ya Limete référence station Kobi. Mokolo malobi samedi 1er avril 2017 nde bakoke de kobomba ntoto ya Niclet Mazimi na malita ya Kintambo liyebisiliye likomela moto nyoso ayebaki Niclet Mazimi. Dimanche rétro ya vrai tous les jours 15 minutes ya masano to bo sanité basango pe kozala ya masano ya bopoti to kokimambango ya vrai kopimbwa nabiteni na ondenga na neo babenga athlétisme
bowelani na kinga to vélo cyclisme tuku tuku to moto na pemi tuka automobile manso c'est na 15 minutes ya masano tous les jours ya vrai mokolo na mokolo banda lundi ti samedi na pokwa ya vrai penza bolanda kaka na canal king tv ya vrai mayasika ya vrai.